Merci, merci. Alléluia, alléluia. Peuple de Dieu, sous na masolo na biso to solo laka. Masolo na biso to solo laka ya tango ekoki. Tango ekoki eza thème titre émission na biso. Titre émission na biso ezali tango ekoki. Tango ekoki. Eloko nyonso oyo yebi ke etungisaka yo koka kotika te. Mena tango oyo okoka kosala te, okoka pe kotika te. Tango ekoki totika. Soki otokoka pe kosala te tango ekoki to telema to sala. Tango ekoki kolela na biso esila. Koseka na biso ezwa esika. Tango ekoki maladie ezwa guérison. Tango ekoki question na biso ezwa réponse. Tango ekoki problème na biso ezwa solution. Tango la rekokaki enfant prodigue alongwa ki kuna alongwa atika ki soki décision prise de conscience azonga pa baboti na ye. Tango la rekokaki azonga ki pa baboti na bayamba ki balataki elamba sika. Donc tango ekoki yo pesi ko zali so omoni ozonyo comme azonga ka papa tata tango ekoki. Ya mona tango ekoki lelo to ye na thème na biso moko eza na mo mokeme to yebi ka ndeni to ko zola ngote. To ye na biso thème na biso ya ke tozongela bolingo na biso ya kalato. Nzamba zo c'est que j'ai contre toi, tu as abandonné ton premier amour. Tozongela premier amour na biso. Ngana yo totala na to mituna. Amour na biso o tozala ki nango. Esili na nini? Esili po na nini? Bon, to développer na tango oyo siko to côté na émission na biso. En tout cas, to komisi nzambe na tango oyo akutani biso na sika oyo. To remercier en tout cas bateli biso banda tongo to kebe église to zongi en tout cas nzamba lokomo. To kangi misu na biso to bondeli. Merci Seigneur Jésus kolo to remercier les sous okutani biso na tango oyo na masolo to solola. Ya solo kolo oyo to kolo banisiko oyo ezala oyo yo siko tia kati na monoko na nga kolo pona ko béni peuple de Dieu. Ya solo nzambe na mitiki na maboko na yo ngana za effacer yo tombo malisusu. Longola oyo nyonso tu ezali obstacle. Na kati na sika oyo to zali na kati ya studio oyo kolo ezala inonde na makila na yo. To bebisi oyo nyonso moini Satan akoya ko promoter na sika oyo. To déclarons ni les sans effet. Na kombo na oyo nyonso to akozwa kolo na nga ezala oyo nyonso akoyoka mateya oyo azwa par na ye. Na kombo na munene kolo tutiki nyonso na maboko na yo tutiki émission na maboko na yo bandeli pe suka nous te prions ici. Amen. To ye lisusu to yo solo la de na ebisi bino ke thème na biso titre émission na biso za tango na yo ekoki. Tango na ekoki na nini? Donc mutu na mutu azwa prise de conscience. Donc l'air mwana oya enfant prodige azongaki ezalaki azwaki conscience prise de conscience ke na zone yo comme ke na ke kaka. Donc ngana opeto tozwa prise de conscience ke te loko etungisinga mingi malade etungisinga mingi ata délivrance balobi avant basalo délivrance faut soit prise de conscience. Lorsque vous avez conscience obi ata ngona ngekoki na kende teme na biso toyelelo ese loko moko ezotungisa biso ezotungisa communauté ezotungisa l'église ezotungisa ba famille ezotungisa partout bolingo. Teme na biso eza lelo eza bolingo. Nzamba zo ebisa biso ki c'est que j'ai contre toi, tu as abandonné ton premier amour. Donc, il y a un thème de biso, ni na biso, ezali na Apocalypse 2:4. Donc, mais na utanga pour une bonne compréhension, que bolingo na biso. Donc, il y a un Apocalypse 2:4, ni Bible zo ebisa biso. Son total in Apocalypse 2:4, Bible mais ce que j'ai contre toi, c'est que tu as abandonné ton premier amour. Ça la carte. Ça me l'a dit biso. Surtout que sur la déwa toke na 5 ok. Comme souviens-toi donc d'où tu es tombé, répands-toi et pratique tes premières œuvres. Et pratique tes premières œuvres. Sinon, je viendrai à toi et j'enlèverai tout, j'enlèverai ton chandelier.
j'enlèverai ton chandelier de sa place. À moins que tu changes la petite. Là, tu comprends bien. Tu vas pour une bonne compréhension. Souviens-toi donc d'où tu es tombé. Répands-toi et pratique tes premières œuvres. Et pratique ton premières œuvres. Sinon, je viendrai à toi et j'enlèverai ton chandelier de sa place, à moins que tu ne changes l'attitude. Donc, d'ailleurs, tu comprends bien une bonne compréhension pour langue qui est français pour le catch à moi passer. Tout temps on a la lingala, pour tout manuel on a la lingala, des Bible la lingala et bisibiso. Bible la lingala et bisibiso. Kasi mabe moko na mona kaipa ina bino yango oyo. Donc ba tchepena 2 points. Donc mabe o na mona kaipa ina bino yango oyo. Bolinga kangai lisusu. Bolinga kangai lisusu te. Lokola e bandela. Bolinga ngai lisusu te lokola bobonda olinga nga kala. Bokanisa nanu esika bozalaki liboso te bokweya. Bobongola mitema, bobongwana, misala na bino ya kala. Soki bobongoli mitema te, nakoya epai na bino, pe nakolongola mwinda na bino. Mwinda wana baoloba ke, nzamba lobi, soki bobo, à moins que vous changez attitude, soki vous changez attitude, nakoya, nakolongola chandelier. Chandelier wana ezali, ngana yo, eza mwinda na kati na biso. Le babi mwinda, c'est le Saint-Esprit. Talaka tozo sabela déjà, oso bima ki Saint-Esprit za na eli sunte. Talangana yo to tala nanu. Amouro tozaki nango kala. Et pas amouro tozaki nango. Na société, na communauté, na ba famille, et ke wapi, et sili nanini, et sili pour nanini. Oh, toyebite, to kope ça peut raison. To kuta na makambo ebele na vie. Okuta na makambo ebele, to kuta na makambo ebele, to kuta na ba camarade ya mabe, na parcours na biso, to kuta na ba camarade ya mabe, to kuta pe na ba ndeko ya mabe, to kuta pe na makambo nyonso to ya mabe, yango lembisi biso. Tokutani pena ba passer ya mususu ba lembisa biso tokutani na makambo o nyonso tokoki koloba mais za tozonga su na Bible ndenge Bible yebisi biso so totali na Bible na Hébreu 10:32 ba Bible zo yebisa biso ke souvenez-vous des premiers jours après avoir été éclairés. Vous avez supporté un grand et douloureux combat. Tantôt vous étiez publiquement exposé aux injures et aux persécutions. Tantôt vous montrez solidaire à ceux qui se traitent, qui trouvaient dans la même situation. Donc tantôt, souvenez-vous des premiers jours après avoir été éclairé. Vous avez supporté un grand et douloureux combat. Tantôt vous étiez publiquement exposé aux injures et aux persécutions. Tantôt vous montrez solidaire de ceux qui se trouvaient dans la même situation avec vous. Donc, balobi ke, so biso to lobi ke to kuta na mambo ebele, mais ce que Bible ezong c'est biso lisusu. Tango to bongola motema sika. Tango to bongola ka motema sika. Le to ndima ki nzambe, le to zaki éclairé. Na Hébreu 10:32. Babi to banda o supporter o yo nyonso tout ba combat o to supporter o do eleka biso, eleka âge na biso. Et le gars Jésus bikisaki malade o eleka na âge, il a 38 ans, Jésus a 33 ans. Donc, nous allons donc pour supporter le combat à ma casse. Mais les gens ont tous supporter pour le soutenir. Et là, on dit, c'est ce que j'ai contre toi, tu as abandonné ton premier amour. Tout à l'heure, les gens ont dit, les gens ont dit, bongola moté masika. Tala utu zaki, tala mutu zala inango.
tala compassion tozaki nango avec les autres même na kati ya famille na biso lelo oyo na kati ya famille na biso le tobongoli motema tobanda tozaki tala nde tozaki suli to souci ke ndeko mpe abongwana ndeko mpe abandanga ndeko mpe asambela lelo eza su ndenge wana te bandeko na ngai lelo komi ke mutu abongoli na ye motema akomi kosambela tellement towumeli mingi na kosambela donc fane asu na valeur te soka talelika bo te akomi prière tokoma kosalela famille ezaka totindela bango moto prière ezaka tobebisa misala na bango toniati bango bazala confirmé par le fait de Saint-Esprit bazala boye nyonso to ya mabe alors que so tokonstate eloko mo eza mabe ezala na famille ezala na ndeko ezala na camarade ezala wapi na kati ya société fo topusana toyeba eza esprit eza ye tata moto na ndoki eza esprit yo combattre esprit oyo ezotungisa ye oyo eza kati na ye ezobundisa yo enoki obandi na famille kopesa moto na kati ya communauté totala na bolingo tozalaka nango na kati ya communauté koangola communauté congolais angola koangola donc totala na communauté wana po tozala biso motu moko totala na kati ya communauté totala na bolingo tozalaki nango bolingo wana eke wapi message oyo mutu nyonso to akozwa en tout cas apanza donc oyo nyonso to akozwa oyo azopana ye tumituna nanu ngana yo bolingo tozalaki nango premier amour nzambe azoyebisa biso ce que j'ai contre toi tu as abandonné ton premier amour amour na biso tozalaki nango ya liboso eza wapi amour na biso tozalaki nango compassion tozalaki affaire les autres soki mutu azwi problème oyo aza pembeni talaka nde tozalaki kopusana pembeni na bango tala kaka le tobongolaki motema le tozalaki éclairé bible ezobiso le tozalaki éclairé tala ndenge tozalaki soki problème ezwi moninga okokota na priere osambeli mpo na moninga lelo eza nanu déjà ke mutu wana ozosepela nano na ye te osambela na ye ndenge nini osambela mpo na ye ndenge nini na kati ya communauté na biso eloko nini esili bible mpe elobi ke tosupportaka yango kala mais lelo oyo nga na yo tozosupporte lisu te mpo na nini tozosupporte lisu te mpona nini tozosupporte lisu te ke moninga donc moninga asala oyo likambo moko boye ata blague en tout cas tozosupporte lisu te moninga asala o blague apambaka osala yo tozosupporte yango lisu te mpona nini mpo bible eyebisi biso okutu tobundaki kala ezalaki makasi koleka mais lelo oyo ekomi soki moto asali oyo likambo donc te ata moto asali oyo likambo donc omoni kaka ebokabwana bolingo eza nango lisu te biso pena na communauté na biso nga nazopesa message na communauté tous les 5 continents oyo akolanda nga te naza kooblige te me nazosuplie oyo nyonso akolanda nga ozwa message oyo en tout cas azwa part na ye bolingo eza lisu te tolobaki makambo bato mpe bila mosu basali na bango biso eloko te mutu mpe bila mosu asali ne biso eloko te eloko moko te bolingo kaka esili nango sita balobi ke soki bolingo ozala su na amour eza akoya akolongola chandelier aolongola nini mwinda donc mwinda Saint-Esprit balongoli o Saint-Esprit ozosambela ozokende eglise makambo nyonso ozala na Saint-Esprit ozobondela mpo na nini po balobi biloko nyonso fo tosala yango en esprit parce que Dieu est l'esprit siko so balongoli kaka mwinda wana balongoli chandelier balongoli mwinda wana na kati na yo otikali ka ndenge wana ozokontinue kaka kosambela esika tozali mpenza communauté na biso bolingo eza su te oyo azalaki camarade na camarade bolingo eza su te oyo ezalaki ndeko voire même na kati ya baeglise surtout na kati ya baeglise nde pire tokolo ebanda nao na biso bato toza na kati ya eglise eza pire mondimi alingi mondimi te mondimi alingi paster te paster epa alingi mondimi te mondimi na mondimi balingani na bango te mais tosa assembla na kati ya eglise paster na paster balingani te na kati ya communauté na biso eloko tokomo vivre yango wana paster na paster balingani na bango te paster oyo soki atie convention oyo atie séminaire oyo kuna mpe atie retraite oyo kuna atie conseil donc mpona kaka ke oyo akuna akroste akende ngambo te sikoyo yo osambelaka na église x
est-ce que bino pas en activité est-ce que na église wana mususu po on ba activité et simbate donc bakangi hein batini ti mo barrière moko boye donc on les kapunate faut souka ah biso pe photo luka activité to tia po bango pe ba en activité bolingo entre les pasteurs ezate entre bandimi na ba pasteur ezate mondimi biso ne bandimi to comme une église to comme na niveau yake pasteur Faté Mathieu sepelisa yo to kangi ba pasteur en otage bolingo ete to kangi ba pasteur en otage pasteur Faté Mathieu zo sepelisa mondimi pasteur pe nenge zali wana ona sala nini mondimi ole msupa piaka mondimi ona sala kaboya ala kangi donc pasteur pa kangi bandimi en otage bakoko crote bakatisa te bakende mwa kuna te ce que j'ai contre toi, tu as abandonné ton premier amour. Donc, amour est zalaki. Cela veut dire que c'est zalaki, mais tu as abandonné amour. Zamba aussi dans ton zonga. Ton zonga la bolingo na biso akala. Bolingo ezali soute ata na mboko to vandi. Na mboko a to vandi bolingo na aussi la nini. Là tu vas savoir ma bête neti ngai personnellement. Na ko loba. Ngai Angèle. Ah wana mboko. Les toyaka kala na koko entre parenthèses là ça parenthèse d'année na les toyena mboko mukomsu na vandi kabu na mona des frères baye na yebi pe bango ah ti maman dès que salia wa tuzali na ya moto yambi to na sa moto yambi mais ndenga zali wana azana problème makasi azana problème po ayaki la ayaki abanda uluka benga biso la akoti na kabine tika kisukesi na valise na ye ba yibi yango. Donc, ce qu'on a un pantalon pamba, il y a jean, donc, azane ne l'autre. Donc, dès que ça a aidé biso, so ça nous pour taper ça, biso to que nous paye ça. En tout cas, vraiment, c'est mon boulot. Au lieu que la tout n'a quitté, et tada mine zandenge nini, azala kandenge nini, azala ki wapi. Et l'autre côté, na tout ni kutu te na koti kananda, kuna zui kanate chassé, na pesi bango. Baki nango. Bakeli nango esili ale après wana baye ozong selanga le bani baye ozong selanga habité ozenga na kete na mona nanu nani ndeko wa tsero wa pesa tinde la kinga liputa poza ya epa na ngasa pe ya epa na bango la ayebo ayune mto bisenga en tout cas merci boye boto bano solola na pena tele lungi nga bi ay lungi zolo be na quelque chose ya bi ana yebite abuvandi wa be bon botolo bani ka de plus ofan otangi nga bi ana tanga kina école boye na yolowa abi nga maman a biso pas tangi sageo maman a biso kombo na e intel abi kasi madame na ngata sanga deuxième primaire tala kaka madame a tangi sanga école primaire nde maman na e mais ce que on a pesa kité ngala keli sai na tuna kité et le côté là pas ya zongi selinga a repasser na chango na kuna bando la tango si na continuer ko la tango nili kwanza ni nini eloko moko te na mona na lala na lota ke lipita bazongi selinga mabe te sans arrière penser. Na subili pour na continuer ko latango. Si na suka nango et si nango pe ya pa que tout tokuta na biso to sola na biso. Mais lelo oyo ka ngaya je. So muto aye. Ayo singa ngelo ka bongo. Est-ce que na opesa en facile? Est-ce que na okota pa na ndako na pesa liputa saki na ba makanise ko voyager? Est-ce que penser que voyager te? Est-ce que na osali puta na opesa facile? Bon eloko nini on na opesa su facile te pour na pesa ka liboso. Nzamba lobina ngai, lobina ngana yo. C'est que j'ai contre toi, tu as abandonné ton premier amour. Ton zonge la bolingwa kaka. Car on peut ça qui est ça qui est l'autre. Mais le lot pour la nina au boy. Point d'interrogation. Na au boy la pour nani. To koti si ko banga biso mo na vie na biso. Ata maladi pe na maladi biso pe ya na makanisi. Okumu banga ilu ko bui la ngati maladi pe e ko côté là na nzoto. Comme na kina ngale l'autre côté na ki sans rien penser. On dit na zuli puta na pesi. Akina ina liputa pa zongi selinga. Mais lelo yongana yo. Eloko nini etikisi biso elongoli biso bolingo to saki nango kala. Na mboka oyo na dible taka nde to zalaki. Na Irlande. Nana oyebisa ngata yamba mutu na ndako na ete. Nana oyebisa ngata communauté mobimba ko Angola. Na otuna question nana yamba mutu na ndako na ete. Est-ce que biso batu nyonso to yambaki wana totala kande ba bana ko uta libanda na kata Irlanda est-ce que to bana tuna tala mna ba est-ce que to bana ko tuna to yeba ke ba uti wapi vraiment vous allez ka to ba bengi yo na libanda oyebi pe mutu te mutu wana yebi yo biso ah na sana mutu moko boye
boyo za la voiture te ok tina aéroport otemi libanda omoni mpe moto yango aye oyebi ye te omemi ye tina ndako na yo opesi ye biloko ya kolia opesi ye mai ya sukoli opesi ye mai ya meli nzambe soki lelo nzambe ayenga na yo akuta so bolingo oyo nga na yo tosalaka opesi ye mai ya meli avandisi ye bobandi kosolola oyebi ye te sa kotuna etat d'âme na ye mais lelo tokoma kotuna betat d'âme est-ce que lelo nga na yo tokoyamba su bongo là ofandisi ye obandi kobenga kentel kingandi ndenge ezali boye omoni moto alingaki bokomprendre kaka mame sikoyo mopaya na nga azali awa aza na besoin itinéraire ana besoin boye obengi oyo apesi osangisi opesi ye akei basali na ye masolo na ye alapri wana akozongela ope te lemso kozongela ne yo te akei na ye okipe na yo pe te otikali okontinue na ovi na yo mais lelo oyo nga na yo toyambaka so bato na ndako na biso le towumeli mingi na kati église towumeli mingi na kotanga bible est ce que tokoka so koyamba bato na ndako na biso nga nazo kotuna biso nga na lanse nini message Irlande mobimba nani oyo ayamba mutu te na ndako na ye totuna betada na bango te mais lelo oyo nga na yo tokoma kotuna betada pourquoi mais towumeli sikoyo na kati église wana kutu towumela na église te tozalaki na biso banouveau converti mais sikoyo na miniti totande towumeli na kati église toyamba su te tobanda oyamba kala tala towumeli tokoma oyeba il faut état d'âme est-ce que moto oyo akotikelanga eloko te est-ce que moto oyo akobebiselanga bana te makanisi ebelebele na eloko te dans les vides nzambe alobi ce que j'ai compté toi tu as abandonné ton premier amour tozongela bolingo ya kala tozongela alobi akolongola mwinda wana eza le saint esprit toza na kati ya église mwinda na biso ese kenda nango tozowumela na kati ya église toza na biso na mwinda te chandelier eza te zana expliqué na chandelier wana nde baexplike na bible na commentaire okotala nini nazololi neti boeskize ngai azoi problème otala mpona neti te boeskize ngai bandeko na ngai bosipote ngai bandeko na ngai bosipote nga toluka nanu bon tokende nanu wanini le tokomona ngo tokoloba kaka ndenge ezaleli tokoloba na opesa signification ya chandelier nde bapesi yango na commentaire na bible nde tozali awa biso nyonso biso nde tozali awa nga na yo na communauté na biso na communauté koangola congolais angolais communauté na biso tala bolingo tozalaki nango tala bolingo tozalaki nango me biso tozomona mutu mosusu azoprefere malamu afaa na ye moko abwakisa bato me biso tozongi na bible mpo lipango lia bénédiction bato mosusu mpe bénédiction mosusu mpe nzambe ayaka eyaka na nsima bato bénédiction ya vie ya moto eyebeka na nsima moto bénédiction donc bénédiction nayebi te so tozongi so na bible totala femme wana ya nani totala femme oyo ya veuve oyo azalaki mobali na ye akufi alakendeki par homme de dieu là akende par homme de dieu alobi nini te na mobali na mon mari il servait dieu mais sikoyo ndenge ezali akufi bazoya kobotola bana fo nafuta baniongo eloni homme de dieu alobaki na yabi kende zwa bavase naye bavoisin donc mafuta huile estopaki la bavase esilaki siko soki yo na quartier place oza oyokanaka na bato kaka neti 10 100 neti 10 20 ozoka divas mais so siko soko oyo oyokanaka na bato ebele neti angele ya buluba neti angele oyokana na bato ebele communauté koangola donc combien de vases yo kozwa okomuta mbongo ti ya libela kuto tika na mbongo ya libela mpo bazoyebisa soki mafuta estopaki ntango bavase esilaki mais siko soki ozalaki mpena na bato yo oyokana bango baneba bafrende banini okozwi bavase nyonso mpo na bango
Obi bango donc bo pesa nga atonga pe na zui na pesa bino ndam. Obi ke combien ngo koma mutambo. Mais lelo yo biso to koma te na mi fane nga noko na mi fane nga mona bana nga na mi futa tende ko nga futa te to tele ma communauté na biso mabe koti ebele communauté ko Angola donc na passer message obligation te mais na yo ciblé no bande ko nga la biso ngolo bango na temps likolo et yo sepelisa te mais na zo ciblé bino amour eza souté to komi to lia na souté et qui kala muto osmona osala moi gâteau na communauté na biso ya moi bangolais ba gâteau na bomba sala on te c'est la jelo sana besoin na ate yeranga ako nini weza bien na sprite o mona pena ayeli yo uziuli bien lelo yo to lia na souté na pesa c'est la biloko est-ce ka olia na pesa donc niveau biso to komeli nae makambo na église na ba prophétie oh biso mon personnel teko ban nzamba lobi que c'est que j'ai contre toi tu as abandonné ton premier amour tout songela na obolingo na biso kala sinon te to banga mode balongola santelie na balongola mwinda balongola saint esprit tozo que l'église saint esprit zo mo na good way nzoka oso bimaki na yo nous mo na kozana chemin na droit chemin nzoka oso bimaki na yo to comme na niveau motema na biso e komi soki ndenge nini eye bana lisusu te to komba nani oya wa mutasengi yo lo oye na biloko pesi mutu bosolo auzela yo okende olongoli kama kolona su biloko abwaka na poubelle abomination abwaki biloko na poubelle niveau biso to komeli yangwana pe tozomona tozo vivre yango asu biloko abwaki na poubelle so abwaka na poubelle te azu atie na congélateur pe na frigo si mukolo mutu moko yo lelele biloko azu kaka biloko yo opesaki ye apesi ye toza wapi on est où to communauté na biso ko Angola to telema mabe koti ekoti pe ya mukete koti ebele to zongela bolingo na biso tozalaki nango kala omona mutu na nzela ozoyamba ye na motema mobimba siko tokoma nzoto ezoyamba motema eyambaka te motema eza nango elwani me nzoto ezoyamba bolingo eza sute bolingo esili ekomi mutu soki akomi kosambela mingi fakima bato atokimi bato amivandeli lem soki akomi eza na problème moi basise ye eza te mutu nyonso azobanga eske nakende akoyambanga eske nakende akokotianga na ndako na ye nakende aosalanga nini aolobana nini tokomobanga na biso bapaster baote ebele bapaster na kati ya église mpe ezobotama ebele mikolo mitema biso echange te tozokoma lisusu mabe koleka donc mabe ezoleka ezokoma lisusu ebele balui à cause ya progression ya bato bakoma donc vraiment moi tolobeza donc eopesa pasi omona mutu azaki na camarade na ye baosolola akomi atala camarade na pomotele so na miso bien te camarade oyo namoni neti soki aye na ndako na ngai akosepela na mobali na ngai camarade na ngai na eloko te bato baolela ngo tozomona camarade ale la ye ba oremarke ke osala neti ke obenda mibendani na yake bukabwani na eloko te bolingo eza sute na mitema na biso amour eza sute omona mutu na ndeko na yo propre tokomaka na système kosambela tellement eleki ebele en tout cas nzambe bolimbisa ngai en tout cas bosipote nga leloko nango namoni mutu soki abongoli motema mwa mingi omoni mutu ayebi bien ke naosambela mingi na mwa bazele ndenge wana bango bazele oyo aye moko ayebi yango ndenge azosambeleli bakomaka neti mwa politesse mo mpe komaka na mwasi wana donc obanga bato te somona kaka ke donc ndenge niveau ya level ya comme nango ya prière donc nayebi te nini nakoloba nzambe alobi bible ezobisa biso ce que j'ai contre toi tu as abandonné ton premier amour bafrère na yo basere na yo nzambe azolobaka likambo ya lisanga soki totali na Matthieu na Luc si je me souviens bien na Luc 22 ne ya Pierre na Jésus azobenga Pierre Jésus azoloba Pierre soki Jésus tala nde tozala na bana na ndako
soki mwana bengi yo mbala moko soki mwana bengi yo mbala moko mam kande babengaka omoni ke azobenga mais soki mwana bengi yo mam alinga tira attention na yo et c'est pourquoi Jésus abengai Pierre abengi Pierre abengi Pierre pour koyebisa ye to zelanga pour la bonne compréhension. Jésus abengi Pierre, Seigneur abengi Pierre, Simon Satan vous a réclamé pour vous griber comme les blés entre parenthèses format, mais moi j'ai prié pour toi afin que ta foi ne te disparaisse pas. Et toi, quand il sera revenu à moi, affermis tes frères. Alors, l'air yo kozonga na te ya pi bandeko na yo. Bandeko na ba préciser te, frère na communauté, frère na église, frère na famille, frère partout où nous sommes. Frère. Lelo biso, est-ce que tu zoka pena ba frère tala soki Jésus ko azoni bisa penza Pierre. Donc soki yo kei Pierre azoni ngatira attention na ye. Kosambela so komi kosambela o komi na mwa distraction komi na mwa ba solitude moko e futa na ngote. Lelo zo sambela mitema na biso ezo koma soki ndenge nini nazo yeba te. To sambela na bosolo. Pierre là tozo ba ke Seigneur a dit, Simon, Satan t'a réclamé. Pierre marchait avec Dieu. Pierre a pas longtemps pour la Nzambé. Pierre a pas longtemps pour la Jésus. Mais le diable, c'est ça qui a réclamé. Bon, combien de gens ont dans mon kilo? Pas de l'obalika, toujours la famille. Tous ont la famille. Tout le monde est sauté. Avant de la connaître, mais bobenga na kati elo côté bino ba bosala ki bien bo bana sola bien donc elo ko mo ko na kati donc te na ebité de na ko donc bolingo eza souté la communauté na so bolingo ya te na kati église ya pas l'amour ya rien na kati église to sambeleze lo côté lo ko mo ya te mitema ya na ko sura bolingo te tozo sala hypocrisie tozo fala na kiti to vani na kiti tozo sambela tozo parler langue ya rien. Tout le monde a mis sous ça et l'homme est dans belote. Alors bien quand on longo la chandelier na yo to ça bele pelo ça na bolingote. Chandelier c'est qui na moto. Cet esprit c'est qui o tika les autres ozo ko sambela ndengo lingi. Tout ce que la première amour communauté na biso communauté ko Angola. Tout ce que la première amour, tout ce que la bolingo, tout ça l'amour du prochain. Tout ce que ça bolingo là tout ça qui nango. Atuni biso to yambaka batu na libana to yeba identité na bangote to yeba etadam na bangote mais to yeda batu wana ngana yo mtozo talanga ngana to yeda batu combien bakena ba évoluer ba bengisi pe famille eye na simataka oyo yo ya ndenge yo ya baki ndenge malamu oyo salela ki e boti pe malamu batu suba biki na sima wana tala kaka ndengo zakina mais kaka denku olongole loko wana. À moins que vous changez. Ce que vous changez, c'est à la chandelier. À la Saint-Esprit. Tout ça, la bolingo. Tout ça, la quartier d'église. Donc, serre à fin de la quartier d'église. Serre à serre. Côte à côte. De l'estage. Courez à te. Courez les quartiers. Biso na biso. O lingi donc. Sur le monde loko. Muninga nyamata. Tout ça, c'est le système à crabe. Oya mati ale okiti siye oya mati okiti lelo oyo makabo biso to mona na mboka na biso yango yo tozo vivre lelo po motema na ya suma la muté soki to bongi si to prise de conscience to zongela bolingo na biso akala bolingo sa pesa suna mitema te lelo na mboka na biso to fandi toza mi balé tozo lo ba bien mboka ya occupation mboka za occupation. Boye par-ci par-là. Mboke zo ningana. Mboke za boye. Problème ezate. Eza l'occupation. Tozo longola occupation wana. Tozo longa batmaza wana. Tozo tia camarade za pembeni. Yete! Yete! Ba longola wana, mais yete. Bachana. Point d'interrogation. Donc, ndenge zali, to yebe loko ni to lingi. Comme, ndenge to na yebe li penza communauté congolais. Tala eloko bozalaki nango na kati bolingo bozalaki nango lelo ke wapi pona ne ko sia congolais mawe ya soute compassion
ya moninga ne mutu ya soute congolais compassion ya soute tala tukutuku tala na nini accident salami ore batu ba ya ba wele la batu na kati wana ba bimisa ba na first aid non congolais comme na niveau yake ayemba moko mona butu na portable na za ko filmer pozo image teka azo mbongo me mutu wana kufa tala niveau to komeli donc to komela bolingo wana ni compassion to zaki nango ke boyembango bobali ko bimisa batu wana boluka bosala boye tout ça nango soute mutu aya liboso yeba kaza na caméra na ye na poche azana mobile na ye azana na portable na ye azana na caméra na ye penza ata bolane nango donc soki ka événement sali on tout téléma on tout ya la compassion wana tout lela on nzambe eloko nini ezali awa tout longola te biso to komi omona penza ke mutu alali azokufa bote nusu bazo filmer si bato bakoya o bazana na domaine wana te ale baye bolongola ekomi trop tard yo to lela bibe même ce soir congolais boto zongela pour même zamba azoyebisa biso c'est que j'ai contre toi tu as abandonné ton premier amour pasteur là yo ozaki consacré de nouveau pasteur zaki ata monimi église mususu aye osambela ye obondela pona ye okobondela tia ozo solution ya problème na ye tala kaka compassion bozalaki nango ba pasteur mais lelo comment pasteur pas bondela la mondimi wa uti libanda aomona ke soki lelo abongi eza lokumu ya pasteur na bango pasteur aze tabeska na osambela donc on appelle pasteur à dribbler boyeko et sili na ngope a bonde pe pona yote pa ebi bien que yef abonde la na oyo ya ye pasteur bandimi zamba zo yebisa biso nyonso na biso bandimi tozonge la première amour tala nde tozalaki biso ngana yo là tondima tozo salela nzambe avec empressement tozo salela nzambe na bolingo nyonso na kolinga tout comme la maîtrise. Tout comme la maîtrise. Donc, mon dit, mais vandi na ma bé penjada. Donc, vandi na na kati église mais na ma bé. Ba pasteur bo yo kana na bino na bino. Uzo kamba biso te papa na ngai. Na linga bino mingi boyebi. Mais bo kamba biso, bino ba bo mon section de là, bino ba bozali boso. Soki bino na bino bolingo ezate, mais biso l'homme donne ce qu'il a. Mais soki bino na bozana soki bino bos oh bino bozana ko ebele wana yo bo pesa biso bito zo zela et lui les autres qui tana mutu on les autres les karababa biso bito zo zela na cc biso to abata se mais siko bino na bino bolingo pesa te na ba pasteur pasteur wa sali séminaire bandeko bandati mo ata séminaire biso ezate sali convention séminaire o wala pe kuna aroyate o wala pe na bandimi biso bandimi to koti na makambo ezo yeba na pe mutu na makolo te tozongela bolingo akala tozongela premier amour pasteur azala yo te linga na motema mobimba pasteur azala yo te pesa témoignage na kitoko pasteur azala yo te linga ye sepela na ye po nzambe aza établi na nzambe mutu établir ye eza ngana yo te le ngana yo to ko juger ye bosko nzambe ausani omote ngana yo to ko mosunga soki aza mutu abato nzambe mutu nzambe aza établi wana nzambe mutu établir ye eza problème ngana yo te to landa o passer asali bute to finga te to diminuer te to bebisa lokumu na bango te OK soki to moni something happen na communauté to kima to kolelela nzambe to kende to lela nzambe eloko koko ele biso pona nini to lata basaki loka bana Israël malata to ke olela nzambe lelo te soki likabo izwi mutu mususu aza pembeni na oseka mutu mususu azomona ke azwi mutu mususu azomona ke il fallait komela ye po ayoka tala kaka motema tokomi nango tozongela bolingo na biso akala tozongela premier amour nzambe azoyebisa biso ce que j'ai contre toi tu as abandonné ton premier amour noyaki nini tala ndenge obanda koservi nzambe tala ndenge obanda kosoutenir misala ya nzambe lelo oyo ekomi mbongo malamu sana nango eloko mosusu ke osoutenir mosala nzambe ekomi mbongo soki ozopesa mbongo na église okomi mwana neti tookabela bapaster
nga na sali l'église na sali service ya finance mais tomoni yo tokoka komona ezaka makambo loba te sepe masolo 4 ezala ngo eloko te talaka leko bande ndongo bandeki ko soutenir na batime na offrande na yo tandu banda ko soutenir misala nzambe lelo yo pesa soute po ani po passer wana te yo mabe po passer wana loba na yo likamo sepeli si yo te nzambe alobi ayo longola mwinda na kati na longola Saint Esprit ozo église Saint Esprit azana ita sakenda na communauté ko Angola nazo passer message tozongela bolingo na biso ya kala tozongela bolingo na biso tozaki nango kala tolongola ba biloko tosite ekomi gravé na mémoire na biso ekomi gravé na mémoire na biso mutu donc bolingo ya souti uzumuna pela mutu ozotala moninga ni mutu donc uzokomprendre pété nzamba sunga biso tozongana totela biso eloko moko te alors tosala biso mpe gymnastique te soki obengi kaka moto aboni santé eza malamu esili okati telefone tolingi kozwa telefone na bafiti solola na yo dese dita ne makambo oyo epesa nango nzambe lokumu te me ka mpona obenga moninga oloba na ye boni olali ndeni nani anga kobenga na obenga ete apasi na sina tia contre mine bandeko nzambe azoyebisa nga na yo ce que j'ai contre toi tu as abandonné ton premier amour tolia na asu te okomona mutu nakenda ndako nakende kolia na ndako nene nakende olia wana mpasi omona ke nabengisa akuta na ndako na nga tukuma tutia mwa karo moko boye tutia mwa kare pena mutu akokuta na kare na nga te donc kitoko te tozongela bolingo ya kala communauté ko Angola donc ndenge ezali esala pasi esala souci tozosimba bible tozokende na église tozokende kosambela mais na mitema na biso bolingo eza nango sute bolingo tozalaka nango kale ya sute omoni moninga boyoki esengo te mutu mosusu tokóma na niveau omoni moninga ozwi kanda omoni moninga nti ote bebi yo mbala moko poni na moni omoni neti abebisi journée na neti omoni ka monstre ndenge wana tofongola mitema na biso tozongela bolingo na biso ya kala ngai mpe agel fona ozongela bolingo na ngai nayaki nango ka babona bitidi kwa tozongela bolingo na biso ya kala tosoki ozongela compassion likambo moninga explike oza intercesseur na kati ya église oza kointercede mpo na bato mais oza na bato okangisi ndenge osembela na bango ndenge nini bango bible mpe soyebisa biso kutu soki okoki kosala prière nayo ezala agreye te ifo soki obongisa na mondeko mais biso te etokoma na maîtrise moko na ndenge ya moke te oye mpena na kati ya église ovandi mais ozotala moto wana donc soki bozobeta maboko bino nyonso bozobeta maboko botali liboso soki botalani biso ekutani bande otalaki boye na pena obelaki ngo bandeko na nga totika biloko oyo totika biloko toza na kati ya église tozotanga bible totelema communauté ko Angola bozongela babona habitude bozongela babitide oyo tozalaki nango kala bonne habitude tozongela habitude na biso tozalaki nango kala yango nzambe alobi ce que j'ai contre toi tu as abandonné ton premier amour cela veut dire amour wana ezalaki mais tu as abandonné yango tozongisa yango bandeko nanga boya toyokana bateya biso dila balobaki na Siméon tu verras le Messie avant ta mort tu verras les sauveurs mais bayebisaki ete na omonele wapi bayebisaki ete bagidaki ete ke omoni soko ke boye na nzela okokutana na nzambe soko ke na église bayebisaki eloko te mais bayebisaki kaka ke tu verras les sauveurs tu verras le Messie avant ta mort tu verras les sauveurs akei na église nakenda kokutana na Yesu eza mpe nde lelo ngai nayo baoteya biso enlèvement ezali enlèvement tata na mama akei tata atikali bana bakei baparent batikali baparent bakei donc bongo na bongo pilote akei avion na débandade bayebisi biso biloko nyonso tu wana bachauffeur batiki bidon débandade mais sikoyo lelo oyo soki tomona ngai na yo oyo ezokomela biso lelo ngai na yo tovandi boye Eric azaki pembeni ofungoli biso Eric aza te elobela ngai na yo eloko te ozalaki okanga miso bovandi boye ofungola miso boye Elias aza te elobeli ngai na yo eloko te na bana mikele tofungola miso boye exaucé
akende kobeta bale alaki pe mama mama nazoya akei kobeta bale azongi te azongi na ambulance azate lelo elobela ngala lelo te mama na mwana bovani na mwana boy ofungola miso mwana azate elobeli ngala lelo te eza enlèvement te tozozela bate ezo ndeni ozalaki na bana mike o Eric Mwamba ozalaki azoya azotambola na frère na ye akitika mukie boy frère na fongola miso boy Eric aza suta kei elobela ngana lelo te mais surtout dozela eloko nini hospitalité tozaki nango tikali moko atwa hospitalité oyo communauté tika nango ko Angola ezaka moko na bibembe so mutakufi soki mutakufi cotisation ba obimisa ok bako totikali na hospitalité moko ebembe soki lali wana biso nyonso tu tobimisi ba moyen na biso nyonso tobimisi ba voiture na biso tozokende enterrement biso nyonso tobimisi oyo toza nango tosoutenir famille tolambela bango mikate tosala na bango boye mutu wana azalaki na bomo osambela ye mpona olingaki ekutu eske bongana oloba lelo akufi lelo akomi bien po tozosi hospitalité ya congolais tikali kane bembi na vivant de boye pena mutu aza vivant mutu mpe tuwelaka ne pe nini opusani pembeni na ye ta master ndeko te tozonga tosala yango te tokoka yango te alors eza geste mwa mokie mais geste oyo tosalaki kokobimisa mbongo po tokende kokokundaka bato na cimetière yango nde eleki su pasi tozonga bayebisi biso enlèvement ekosalama mais toyebi ndeni osalama te po tozomona yango ete ya biso bato nyonso tozalaki na bango ufandaki kaka boye utiko ate papa mbala abengi ete mama naza boye place boye naza na hôpital nazosonga ndako ofongola biso sutuka boye papa mbala ate elobeli eloko te nga na yo ezolobela biso eloko te aske enlèvement wana bakomela biso na papier bayebisa biso ndenge ndenge eleki mais sikole tokomona bongo si meyo mpe bayebisaki eloko te mais asutukaki kaka boye amoni jésus nasuka kutu église leka amoni ye baye na mesi abinza mesi kokozwanga namoni les sauveurs mais sikoyo nga na yo ndenge oyo na enlèvement ezosalama estce kokolobela biso quelque chose te na bato oyo nyonso tu bazokende année passée tokuni 17 personnes na mboka moko tokuni 17 personnes ko Angola botelema angolais tolongola eloko totie na kati ya motema na biso nzambe alobi c'est que j'ai contre toi tu as abandonné ton premier amour c'est que bolingo ezalaki mais esili tozongela ngo eosunga te tozosungama te paster zongela kolinga mondimi paster alingi mondimi te mondimi alingi paster te paster alingi paster te tozokende wapi tovanda kati église tozota hypocrisie bozoyambana tozoseka nzoto maboko nzoto ezoyamba mitema ezoyamba te totika biloko oyo tozongela bolingo na biso ya kala ya biso bomona nga na matiton en tout cas bolimbisa nazokoblige te eza obligation te eza supplication tozongela bolingo na biso ya kala bolingo eza bien te yo tokutani boye tokutanaka na bamatanga te topesana bambote oyo elobi na mona okale mais tokutanaka na matanga te tokutana mpe bufeti boye na eloko te à l'occasion de rien oza ayaka toke na palais okipela ndako uti mwa boye dini bosololi boseki bolie esili bokamoni eosani tokoma boye mutu oyo asambela na église x oyo na église y bakomela rando yabi likamuni bino boza banani bino mibale yo mondimi okoma na rando yakamuni tozongela bolingo na biso ya kala tozalaki nango soko ozalaki na nini ozalaki na église x oke na église y tia photo na Facebook pozwa ata like il faut intercéder mais siko est-ce que tozocomprendre tozokende wapi bolingo ezosila na eloko te tolingana bakambi bino bato bokanga nazosiplie bino bato bozokamba biso bino mpe bobongisa nanu na paka na bino bapase boyoka na bapase bolingana bapase bolingani te bosa hypocrisie bapaster na Irlande tolingani balingani te paster oyo x y kande na ucholoba soki oyo atie confession oyo atie retraite oyo kuna atie séminaire oyo kuna atie veillée de prière mpona kaka tokosite oyo akende boye akende azonga boye te bosuka kaka wana bozwi biso bamarchandise na bino te toka bamarchandise na bino te paster ndenge
tika mondimi libre. Mondimi pe, tika pasteur libre. Pasteur aza bien privé na ote. To quand ba pasteur, pasteur so o yebi bien que ah te moi on peut ça moi et belebo. Oh, donc on conseille les locaux ne se battre à matéya te que repère au passe. Alors so batterie matéya et ça au passe. Nzamba ozo lokumu. Et yolo bake passe wana et bongo lisayo. Matéya ko matéya te yo kagelengi. So ba te matéya yo kagelengi. C'est que cet espace donc azana été loko eza wana te. Donc les ali ba pasteur boza ba papa bino ba bo l'exception nzela. Ba ndimi toza bandeko toyokana toza la soudé message ngana memela ki bino yango wana ko Angola congolais angolais tozongela ba bonza bititi tozaki o sali moi ba gâteau boyo bengi c'est angeli yaka ozwa ngana boya te no lia nanga boyo pia ngana olia mais to tika ba biloko oyo muta pesi yo loko zela ke yo zo boya ki na poubelle ça c'est quoi ça oyo ozo punition pa nzambe pamba. Oh, il y a des gens qui ont dit que les gens bon. Nabandi na suki awa, nabandi boko teni nga rigerte. Bolimbi sa, oya omona ke, boso wana denga mabete. Na oloba po esa pasi. Esa biso pasi makasi, omona batu, oh frère na frère bazaki solo la bien. D'un coup, bakaboni na bango deli ne parallèle wake na gauche wake na droite. Les aussi mbaté. Au moins maman bazaki bien camarade naïe pendant sola bien et comme que maman qui est à gauche frère sœur qui est à gauche sœur à comme donc bolingo donc comment quand tu n'es pas famille au moins quand tu as ndaku tata na maman rando libera bolingo tika la ke parents na bana na ba parents tata na maman rando libera tozonga bible zo ça c'est que j'ai contre toi tu as abandonné ton premier amour tozonga la bolingo na biso kala bo teninga rigerte na oloba po to bongisa na oloba po ebe bate na oloba pe mutu moko te eza message na passé na congolais nyonso na angolais nyonso toza mutu moko eza ka ke ba Congo ya bamboka ezokesana toza mutu moko ko Angola boya Congo Brazza o na solo ba lingala na banza aoyokanga Congo Brazza ba lingala Congo Kinshasa ba lingala Angola e ba lingala bino nyonso tila ko zo message oyo mutu na mutu za parna mais boteni na te bo finganga te na linga bino mingi bo bien force na ngeza le batu bazaki belé so batu bazé belé en tout cas na côté na kati batu ah tozo seka tozo solola et ça la bien donc tozo ngela ma pasteur toyokana boyokana na bino na bino ale boyokana na biso tozo la bénédiction et uta pa na bino so ki bino l'homme donne ce qu'il a so ki bino on za ma opesa bino yango bino bo opesa biso so ki siko balongoli chandele na kati na pasteur o pesa biso ni vous allez le pesa biso te oyo kana na pesa pasteur tous les pasteurs à Irlande na pesa bino mbote belé na souhaiter bino bonne fête ya Pentecôte nzamba za lokumu mutu nyoso to akozwa message oyo en tout cas soit par na e mais asilikate osilikate ndo na ko fanda te pona bana ko finga batu na ko finga te tozo solola nde tozongela bolingo ezo sala pasi mingi toza suna bolingo tozaki na ngokala te kanisa ka nde to yamba batu na mboko oyo lelo to komo boya oyamba batu lelo ne subiso ezati so to kena Hébreu 10 biso ke bo supporta kutu ya mabe koleka mais lelo yo pona ni boko moboya o eza ni te ezaka eloko moko zo umea na kati église mabe ezo koma so belé bon to bongisa kaka boso to bongisa ngo dil mo amuke to bongisa kaka to yokana to kutana ndeko boni obenge na telefone boni bana boza malamu esili na ngoboke na musika te problème suma be ko na kolobama esili apesi bino mbote belé ngai komona nga Angèle Kabongo na sambela na église Earth Ministry Earth Island na sambela bon to zapena famille Earth na Londres c'est Max tozana baba nini belé kuna biso awa tozana Irlande et c'est la pasteur Remba Osengo aza établi donc na sambela kuna pour le moment to sambela na Madron Hotel so ko lingo joindre biso yaka pe kuna to sambela chaque vendredi à fin du mois to zapena veille chaque mercredi tozana na ni prière intercession to ya nzamba ozwaka lokumu azala glorifier boya zamba pambola bino